Lobby Tomoni Alexis Gisaro bongo on a délégation na Uganda oyo Félix Tshisekedi atinaki bango ba solo la lisusu na Museveni mais bato ba komitu na yemoko mokonzi mboka kutani mbalebele na Museveni na Kenya. Est-ce que ba conclusion ils ont makité pour que les lois tinda lisusu Gisaro eloko esalami na ko ndima yango te mboka ye soni mokimo mbelandi ya osavanate abengi pe presse mobimba tomoni presse bokonzi na bango mtezo boma Congo bokonzi na bango eko bebisa mboka yango ana bangu na bakomi makasi batika kokosa bakongomani pe na kamwe na mituni batindi bato na Kampala nata ministre infrastructure ministre des Affaires étrangères était na tuni bango babio aza ministre d'État eza normal ministre des Affaires étrangères était ministre de la Défense était ministre ya infrastructure moto batindi kuna oya likamba okamwa na koloba na ndenge ya mabete bato badeko mibale bakendaki bango so mibale babatuti oso mibale babatuti oso mibale babatuti oso mibale babatuti baba ndeko so akongomani babatuti yango babatuti tobanza ete bokonza Kabila ndezaki suka ya mabe oyo kokamwisa biso bosali mabe bosenga bolimbisite boye po fongoli miso tali bato moko na koyeko ndimata kei ali chef d'état-major adjoint akaba ali chef d'état-major adjoint et bongo mosusu Gisaro batie na kati pona nini akenda kuna bayebi te toali na sida politique yango wana toana sida politique o union sacrée eko esa makasi akutaki yango Kabila tike biso yango bango ba yesi yango penza makasi penza te mboka ko soni boye tezali mawa mboka o soni oyo te bokonza union sacrée bokai musika mi mboka yo ki soni Rwanda bomaka mboko te moto akoboma mboko oyo bakambi lobby era bokonza Kabila lelo bokonza Félix Tshisekedi eko boma mboka. Question cause un peu honorable. Comment est-ce que Boko Oume la place au Balingi Binoté? Pourquoi est-ce que Boko Oume la Nasi na yanoli na kwenda. Tokenda kelasi. Lolenge ya koloba ya kobimisa makanisi na moto ya moto. Et elle est bien. Il y a plusieurs modes d'expression si je peux le dire en français. Boko kakai. Lolenge mingi to bese na ya koloba et elle langage maloba. Okinga alobi eloko yali malamu eloko yali mami kasi soko te maloba pembeni lolenge mosusu pe ya koloba ya lakati na bilemi soko te moto boy a osiligilo te osika po lobi na ete moto na yo chaka ma moto so te moto boy engo bani yakati so te moto boy engo bani kendati so te boy engo bani eloko yali tete yali pendenge ya koloba et bon, on biso bilembo nyonso tokola kisa ba komona te tokei na bloc patriotique ba kotambo totambo ina bango totindi pe bato na biso ekoki te soko bango po bayoka bazalaka te moto mbisa maloba etali bango moko te biso te bokonzi ya union sacrée loko ya li bokonzi ya kanyaka yango ane kokangisaka bapanzisango po bayebi te bakoyiba so batiki bapanzisa basa mosala na bango ndenge longo bani nyonso ko bima na poisa garantie nyonso esilaka nde bayaka koyebisa papa lolekelo manisa alibere ndako ya batu akomaki sans abri kasi tangu bayoki kaka ke roi Philippe ya Belgique azoya na République démocratique du Congo bakenda koluka papa bapesa ya invitation bozali komona bapesi invitation na bota basoda oyo ya sika po mkolango papa bima mwa chic bakumba papa inde ti na cérémonie officielle wo tangu cérémonie sili bazwi kaka $100 moko bapesi papa. Imaginez papa na ajo nyonso aza netika kovanda te na $100 aosala nango nini yango nde permetaki ye azwa ndako oyo bozali komona apesa garantie kasi ndako yango mpe ya 555 ndako yango ya batol tokoti na kati emame botala mus ancien combattant bundela ekola azali kolala na mopanzi
pondu oyo bakolambela ye yango wana pendant kaka soki otali ezolakisa ke mafuta ekoka te mpo papa aza na situation moko ya komplike tala bidon elali wana mafuta eza te mama mwasi na ye mpe azali wana kasi na bakondition nini kokamwa bamedai ya ndenge na ndenge alata kasi lelo ezali kofuta ye na eloko te papa akomunike nasali mosala oyo lelo te namona mpasi ya pamba eloko te mbongo te nasengi lopango nasengi rien tala ndako bayaki kotika ngai sikoyo garanti esili leta alobi na kofutela yo te roi yaki mbongo nazwaki $100. En tout cas, ya boye tokomona ngo kaka na République démocratique du Congo. Donc papa oyo azora valeur kaka jour ba manifestation na ba cérémonie. Nde ba ye na ye ba tie liboso. Kasi tango cérémonie silaka ba ke ko bwa kisaye oza na idete ya boye penza. Et ali pasini na bokonzi ya union sacrée. Kobengisa tata mokolo boko kamata lokasa moko ya $100 ko pesa ye. Mbongo ya kopesa balanga nzembo $500 eyali $1,000 oyo ya kopesa balanga nzembo eyali kasi mbongo mpona moto oyo ya bundeli mboka kwe mobange boye ata $10,000 ya ete bapesa ye $100 kasi lokola bango babata mabina ya kopesa balanga nzembo mpo ayemba bango eyali. Ma Mission TV, le miroir du monde. Ma mission au cœur des actualités, réfléchissons pour notre pays. Chers internautes fidèles abonnés, bonjour, bonsoir, bon après-midi et bienvenue dans votre émission Réflexion qui est bel et bien présentée par moi-même, Alexis Wechi. Bolinga kabiso mbote biskatu bokolanda biso boye malamu na émission na bino oyo toyambeli bino lelo mwana mboka molobeli vraiment ya mboka honorable Mike Mukebai mbote honorable mode naende tokosolola makambo nyonso o ezali ba actualité. Je ne vais pas citer les titres mais na rosenga na bino bozala vraiment attentive ya kolanda biso po makambo koloba lelo eza vraiment ebele nzela ya mwana mboka Mike Mukebai toyebi ke tozwaka mwa ya moto ya mingi na ye toyebaka comment est-ce qu'on peut faire pour notre pays. Honorable bonne santé kola kobatela tomoni pe to sepeli ya liboso to kolinga to pesa na félicitations par rapport ya ndeko Yves Buya wazali moko ba journaliste o to mona ki vraiment implication na yo personnel et le mona ba ndeko muso ba journaliste et lelo azali banda e ba impression na les abonnés te kopesa ngai matondo ya lina bilenge banso bapandisa ngo batelemaki babundaki matondo ya lina bakongomani banso o bamemaki likambo ya Yves Buya o baki kolela lelo Yves Buya bimi to sepeli ngai nakotaki etumba wana ya liboso na lina no mopandisi yango ya kala ya mibale ya likambo ya liberté ya bonsomi esengela ekokota yango poto ko bunda te Kongo ekoma mboka ya mibeko te bakonzi bayeba kozana limemia très bien na mibeko ya mboka yango natiaki pe mwa maboko na ngai mwa ndambo lelo Yves Buya abimi esengeli kopesa longonya mingi na ye moko très bien po soko ye ya milembisaka soka mitikaka so akendaka na nzela ya kosenga bolimbisi epai moto akangisaka ye mbele tumba tukumbi yango te ye moto apesi biso makasi ya kumbe tumba ye moto alakisi baninga ndakisa te pona bonsomi pona liberté esengeli kotelema longonya mingi na Yves Buya na mwasi na ye oyo pe atikaki mobile na ye te akei na UNPC akei kufunda likambo wana longonya na babanso o bakombo na bango etangami te o mba mosu basungaki na mwa toli na mwa lomeya bango banso esika baali bamiyebi longonya na bango banso
Très bien. Mais honorable, mais tout le monde malgré Botoko Bunda, malgré Toko Loba pour la liberté à journaliste, mais on dirait Bato Bazan a beaucoup de Tika, tout le monde est sous plainte dans des poèmes Izubana, Jean-Pierre Kaimbe, au Bazi Bongo plainte. Heureusement, il y a un salaire, on a un tribunal. Bokondi, il y a une union sacrée, le coup, il y a Bokondi à Kanyaka, il y a un Kangisa Bapandisan. Pour Bayebi, tu vas Koiba. So batiki ba panisa ngobasa musala na bango ndenge longo bani nyonso ko bima na poisa. Très bien. Yango na soko lobby okomi ba meme pa bazuzi. Ba ke ko funda na INPC. Pour ko maisute, pour ba ba kotika ba banga. Modeste bati ake ko funda Edmond Izuba na Jean-Pierre Kaimbe. To bandana ni kama Jean-Pierre Kaimbe. Jean-Pierre Kaimbe sa ni pa no funda bisoto bituna. Bango bande ko ya commission de discipline ya INPC. Soka ba yeba fundi muto sengi bo bengisa. Bokota bute te kama fundi muto na tina te o bengisa ni. Ya ali mo pandisa o ayambagi Edmond Izuba. Ya tuli mituna Edmond Izuba ayanoli. Ya esko ngamba ni ya liboso. Ya mi bale. Edmond Izuba azana mikanda o ekotalisa te lupango wa soma mina nzela ya polete. Soki akomi yango yo monite o alobeza li solo te. Yo yepe na mikanda o ya ye. Ya yo. Okenda kufunda po vandanye te yali malamu te. Okinze? Ya malamu te, ya malamu ta mokete. Ya bisi bahati lukwebo alongola eloko wana. Alongola yango. Aya atinda batone. Asa atinda batone tando ke moko musuna kutuna na moko na bango. Atinda ki bango bayeko bate asombi lopango na nzela ya solo. Yali te akukangisa bapandisa ngwe malamu te. Yozo bakaka ya nani ya Edmond Izuba. Ebongo gote sei na moto ya Saint-Saint sur Simon Fouti. Po bakomi balobi ko sala ekomi ngabo. Honorable bako sala ngo pourquoi? Est-ce que vous pensez que ça pour na kobangisa ba journal? Ali po na kobangisa ba pandisa ngo po bokonjo eza bokonja kanyaka. Eli bokonja kanyaka. Yozo lokate tozo tuka ba ngunu. Wa mbongo a jekamino babaki ba oswana jekamino. Wa mbongo a jekamino. Oyote babaki makambo ya mbongo ya tenke furumbe na ba chinois. Ekene na commission na président et puis wapi mbongo wana. Wapi mbongo ya ba chinois boyebisa biso. Mbongo ya tenke furumbe wapi yango babite ba chinois bafuti mbongo pe belé. Wapi yango. Wapi mbongo ya tenke funguru. Baba ite batie commission na présidence. Sangwe bimi ndeto koyoka nungu. Oh ba chinois bafuti mbongo belé. Oyoki sango na yango telelo te. Toko tuna mbongo wana. Très bien. Honorable, on a total la vidéo avant de poser question. Vidéo, il y a en tout cas il y a 5 combattants. Ça l'a vraiment pas si mis dans mon thème. Tu commenter sur Yango. Olivier, balancez les sur vidéo. Salaire na ye eza 18 000 francs congolais. Bota la binomoko toye kokuta ye awa na kingabwa esika akoma kovanda. Selon d'information à Pesibiso, Mikoleleki gouvernement congolais zwaka en charge et baneko foute la endaku balamoko bafuti moi liboso. Moi mi balé et comme explication. Ti garantie ce silaka ne bayaka goyebisa papa lolekelo manisa a libéré ndakwa batu. A komati sans abri kasi tangu bayoki kakake. Roi Philippe ya Belgique azoya na République démocratique du Congo ba kenda ko luka papa ba pesa invitation bozali komona. Ba pesa invitation na bota basoda oya sika po mkolango papa bima mwa chic. Ba kumba papa inde ti na cérémonie officielle wo. Tangu cérémonie sili bazwika ka $100 moko ba pesi papa. Imaginez papa na ajo nyoso azane tika kovanda te na $100 aosa nango nini. Yango nde permetaki ye azwa ndako bozali komona apesa garantie. Kasi ndako ngo pe ya 555 ndako ngo ya batol tokoti na kati mame botala mus ancien combattant ndela ekola za ekolala na mupanzi pondu o ba olambela yango wana ponon kaka soko tali ezola kisake mafuta ekoka te po papa za na situation mo ya compliqué tala bidon elali wana mafuta ezate mama mwasi na ye pa zali wana kasi na ba condition ni kokamwa ba médaille ya ndenge na ndenge alata kasi lelo ezali kofuta ene eloko te papa a communiqué na sali musala oyo lelo te namona mpasi namona kampasi ya pamba eloko te mbongo te nasengi lopango nasengi rien tala ndako bayaki kotika ngai
sikoyo garanti esili leta lobi na kufutela yote roi yaki mbongo na zwaki $100. En tout cas, ya boye tokomona ngo kaka na République démocratique du Congo. Donc papa oyo azora valeur kaka jour ba manifestation na ba cérémonie. Nde ba na ye ba tie liboso. Kasi tango cérémonie silaka ba ke ko bwa kisaye oza na idete ya boye penza. Honorable. Et ali pasini na bokonzi ya union sacrée. Kobengisa tata mokolo boko kamata lokasa moko ya $100 ko pesa. Sika oyo kosama boy ekopesa ba kongomani bilenge posa kosalela mboka ndenge bana posa yango te eyali mawa lokola mopanzi sango bwaki mbela so bakoyi koyoka yango babenga tata wana basunga ye. Mais est-ce que honorable mbongo ya kopesa balanga nzembo $500,000 eyali $500 oyo ya kopesa balanga nzembo eyali kasi mbongo pona moto oyo ya bundeli mboka kwe mobange boye ata $10,000 ete bapesa $100 kasi likuwa bango babata mabina ya kopesa balanga nzembo po ayemba bango eyali mawa oyebi na odio sola na bandeko awa makambo etali ambago esengela ite bato ya commission nationale ya contrôle des armes bango bato bayebi makambo wana po bakenda na conseil de sécurité bako do bunde so po balongola mbango esengeli bakenda 15 bakeyebe mibale na mbongo na bango moko na mbongo bula matalité na ngambo kuna Rwanda baye tukumisato 30 experts oh là là 30 biso bakeye mibale sima boko ya boko lela Rwanda bo makamboko te moto akubuma mboko oyo bakambi lobi elai bokonja Kabila lelo bokonja Félix Tshisekedi eko boma mboka Rwanda te soto tonga mboka Rwanda kosakana biso te awa babeleli bango so bakoyi koyoka babengisa tata bayeba kosunga ye asa ko mokolo akufa na sengo na wasaila mboka. Vraiment, il y a un souhait na bisotu. Alors on a tout côté de l'actualité. Lobby Tomoni Alexis Gisaro, bon on a délégation na Uganda. Oyo Félix Tshisekedi datinagi bango solo la lisusu na Museveni. Mais batuba komi tu na yemoko mokonziambo kakutani mbalebele na Museveni na Kenya. Est-ce que ba conclusion ils ont makité pour que les lois tinda lisusu Gisaro? Ndeko eloko yo Félix Tshisekedi asali biso tena leli. Na leli na okipasi au moins ndenge Museveni asakai na biso vraiment au moins ndenge sambusi ayambi bato na biso ya alati biama mampinga ako yamba bato ya alati biama mampinga abengi si bapanzisango abandi koloba bango kwa ba mike le pays a été humilié mutako pesa cour lokola moto ako molakisi yako tangisa bana humilié. Et le ko esalami na ko ndima yango te mboka ekisoni mokimo mbelandi ya osala te abengi pe presse mobimba to moni presse te mboka ko soni boye te zali mawa mboka osoni oyo te bokonza inyo sake boka musika mi mboka yo kisoni toko kende pa na ye yaza mampinga na epa na biso c'est notre allié tala ndinga ko samwisa biso sika mampinga na eto bon très pas pour la monseigneur Alexis biso ta na biso te et lo konye ko zanga sika poto kata basoda na ebazonga pe na kamwe na mituni batindi bato na Kampala nata ministre infrastructure ministre des affaires étrangères te na tuni bango babio aza ministre d'état eza normal ministre des affaires étrangères te ministre de la défense te ministre ya infrastructure moto batindi kuna oya likambo kokamwa eyali likambo kokamwa na koloba na ndenge ya mabe te bato bandeko mibale bakendaki bango soki baye babatuti babandeko so ya kongomani babatuti yango babatuti na kongo toka pe na batuti toye na bango awa babango miso baye babatuti yango batindaki bango mpo babatuti to batindaki bango pour na kombo ya mboka
C'est profond. Boni bakoye kotinda ministre ya infrastructure na likambo ya likolo. Et elle dit comme ministre d'État et elle dit mosana été. Je m'interroge. Na lobi yango na ndenga mabete. On dirait bombier loko hein. Na lobi yango na ndenga mabete ngai moko na vanda na Rwanda nga na vanda kana batuti. Ngai po na nga batuti bali ba Kongomani. Kasi boni bango baso mi balo bakei ba batuti. Moko na koye kondimata kei ali chef d'état-major adjoint. Ali chef d'état-major adjoint. Et bongo mosusu wana. Mosusu gisalo batie na kati pona nini akenda kuna. Na komi tuna mutuna wana. Et ali mawa. Na ba propos na bango honorable. Ye moko mokonza mboka. Asoli na Museveni mbaboni. Yango nde bato ba mituni. Sikawe kokite adi bato mosusu na motoro akoki kokendo sa mosala ta tindi balikaki te bakoyela bango ya nonini. Tande basambu simboka. Honorable, le seul peu Congo mani passe ezali tant bakolo bana Museveni kezali pasi ko trouver solution sans yo. Et donc wana ba Congo mani ba ngba tuna est-ce que Museveni influence na ye na mboka na biso ezali. OK et comme tu ko bondela ye. To comme ko bondela ye to ebise yaka ko sunga biso. Ezali mami. Engo bate mboke komi na suka. Bango bandimi ba komi na suka boko ko bondela moto. O esengeli te to sa na mboka. Po mampinga za makasi toko sa yango te ndenge toko so yango na yoki sangwe ba bite ba députés nationaux ba koma na 21 000 $. Ba députés nationaux ba komi soko sangisi ba mbongo nyonso ba zoaka e ko koma 21 000 $. Na ngonga oyo to na mposa ya mbongo pona kusunga mampinga. Sika tango etumbe makasi ba kongoli mbongo 200 000 $. Lokwa kochola mampinga 200 000 $. Baba bakata biso mbongo awa après ça les konzo sunga mboka et sunga mampinga baboyi. Eloko ya malomba ya kosala yango na te konde kolela. Et pas ya mupaya. Mupaya kozana pasi ya likamona biso lokwa biso moko te. Mbala boni to te mbala boni to lobi. Tesengeli kosa musala na makambo etali contrôle des armes. Pour communauté à mon até toko bate amando ki namso malamu balongo lambango. Musala wana esala mate. Esengi pe mbongo ebelete kasi balingi na bango kosala yango te. Ko lela boye pa mopaya boye. Si pe ba pese moto makasi. Ba pese pese ka moto makasi. Et ali mawa. Bika muswa ko belete. Eux batalisi habité beaucoup de réunions ça que bakoka ko sisa likambo wana te batalisi bango mote bakomi na suka soko balaki bato penza ya solo enga osenga te bango mo batiki bokonzi babi lokwa to koki ko pesa kimia te bakongomani balala te na kimia kuna na est to tiki bokonzi wana et ali mawa oyo sala siko honorable bato ba komituna pourquoi Félix Antoine Tshisekedi a continuer a accélérer ba négociation ebelé boye au lieu ya ko trouver solution balamongo parce que ba kutani mingi na Angola Kagame na président Angola ba kutani mingi na Kenya mais tout monde a kotinda sous des elingi koloba te ba komi na suka ba ebelo kwa kusala te yango ndelingi koloba ba ebiso kwa sala te okingai ba komi na suka elingo ba yango na bakokoka ko silisa likambo yo te. Mais Museveni alobi ke ye na Kenya cette fois-ci lokola tokei kuna bako silisa ngo cette fois. Bako silisa ngo na lengeni. Yebisa ngai. Ai bako tinda ba troupe armée na bango na o Kenya bako ya po. Ba o ya ye basi ba yaki awa basi sisi likambo ba ADF. Ba kongomani ba kufa mikonyo sote. Yango tozo mampinga ba pa ya boni na mboka ya biso. Monisco epai. Ya bango ya Buganda epai. Sika mosusu ya o ya lingomba na bango ya Kenya Tanzanie ya communauté de l'Afrique de l'Est lisusu ya po ba ya kosani ye moko Museveni abaki soko bokei na mboka o ba to ko sunga bango boye po bango ba tonga mampinga na bango so bosali mibu misato mibu mibale bango ba ko tonga mampinga na bango te engo ba te mboka wana ya sida politique tika mboka na kenda na ye moko alobaka yango tango tindaka mampinga na ye na Somalia alobaka yango abimisi mampinga na ye ba ebite toali na sida politique yango wana
toi na sida politique o union sacrée ko esa makasi akuta ki yango Kabila tike biso yango bango ba yesi yango penza makasi penza ya ko sakana te yango wana toi na mboka na sida politique ye mo se venu motaluba yango et ali ma mingi de ko ngai vraiment honorable tout le belaka mambo est wana ndingi lokwa tozana yango nangongo tokoloba ezako vraiment sous kondongo na tomoni na ruturu na mokola lobi bato bako kima pena et ko pela moto makasi babi FARDC ezalaki wana ekimi etiki territoire etiki terrain vide et am23 ko poussa na lisusu est-ce que pour na yo en attendant pour le moment avant ba eyak makamuto qu'est-ce qu'on peut faire est-ce qu'on peut proposer solution moko ndeko eloko nako mona pour l'été banda M23 bandi bitumba mikonyo sokomika Rwanda M23 bandi bitumba lobi obia tango M23 bandi bitumba te kimi yaki na est kimi yaki te et comme il est loka ka Rwanda te est wana mubako banda likolo te na se ya na kimi te na Tanganyika te na Katanga ya na kimi te elingolo bate mabe ele pa na biso bolembu ele pa na biso moko tobongisa na kati tango tokolo balelo Rwanda M23 ADF kuna ko bomate toko kokabango totala eloko nini ekotambola malamu te eloko ni ezangi na mampinga na biso toyeba kosala yango mampinga na service de renseignement bakoma makasi basale tumba balonga yango yango wana eloko osengeli tosa o nyonso etikali eli ya pamba o nyonso etikali eli ya pamba esengeli lelo kotambola na nzela ya makambo etali contrôle des armes babanda kotia mandoki bilembo po bayebaka mandoki okolongwa eyokende pa ya nani bayeba kosala mibeko oyo etali makambo ya kobatela mandoki na masasi mobeko na biso eza ya kala ya 1985 bayaka wana 2012 basala mobeko ya sika te lelo babimisa yango te tango tokosala misala wana tomemi yango na conseil de sécurité kotalisa misala oyo tosali liboso te babengisa bamboka oyo koya mpona kokata likambo wana biso moto komi kobengisa bamboka oyo bazali ndo bakoloba tosali babiloko babengaka kuna conseil de sécurité ya kosangisa bato na kati ya baside event wana obengisi mboka oyo baye otalisi bango moso basali balongola biso ya mbango wana tokemwa liboso oki ngai ndeko na ngai misala ya kosala yango wana komilela te kokende pa Museveni ekopesa yano te bati eska zali kuna na est eska kosala tourner na ye bati lukobe alobi que likambo communauté internationale izana sima akosenga na population to kenda na guerre populaire que to utiliser ba force nyonso to ko utiliser pona ko kenda na bitumba na Rwanda yo moni ngoboni wana zo loba kaka pona koloba guerre populaire to sango ndeni so to kenda guerre populaire même pas kende kuna te ye guerre populaire ko bisaka bana mboka bakongoma ye moko na guerre pour tout ça guerre populaire nini to bana ndeni na ba maseti nani na likwangola na koni na nini na mbeli c'est quoi ça eloko zanga nzela bako sa mosa malonga te mutako lukambongo ko kosa batokuna guerre populaire hein bako kosa guerre c'est quoi la guerre populaire c'est quoi la guerre populaire tout ça la monde lolenge nini bokonzi na bango mutu ezoboma Congo bokonzi na bango eko bebisa mboka yango wana banguna bakomi makasi batika kokosa bakongomani yali lokuta makasi wana oyo ake kolobana bana mboka bakosala eloko mampinga moto ebundaka bana mampinga mosala ngoni kobatela mboka te sika ya komi guerre populaire sika atilakisa biso guerre populaire na basala ngoni ye moko akenda azwa bana Goma ayebisa tala neti osala guerre populaire azwa bango bakenda na Rutshuru bakenda Bunagana na ye moko liboso bakosa bakongomani bakokosa bakongomani wenza lokuta bango bato bamemi mboka na sikoyo mabe alaki bango baende penza sikoyo kotimola nde penza kotia Kongo na nkunda. Très bien, merci beaucoup. Le corps Tokolobela Union Sacrée. Tomoni évaluation à 100 jours et salami la présidence. Balobi 73% de réussite honorable. Ndeko, n'a pas sûr que ça m'a monté ma. Tango babi 73% de réussite. Biloko nini o balakisi biso
au 100 jours et ça. Biloko nini au 100 jours et ça. Biloko nini au basali au biso to monite na miso na biso 100 jours. Misala nini esenga maki ko sala au basali au bakoko la kisayo na ngai. Bala kisa ba kongomani. Bala kisa ba nini so de moto basala so de moto saka mosani. Ibisanga. Réalisation. Tobi botongi so de moto. Tondimi bino tozo andakisa. Sika so de moto batongaka ngopani. Pour embouteillage ici. Lelo, embouteillage bakami, tu es sérieux Ibisanga. Bakami sont makasi. So de moutons, Moussa Bassale là yango. Il suffit pas de dresser un bâtiment. Il sert à quoi? Moussa là yango nini? Otongi malam. So le otongi Moussa non. Balobi mbongo pena ezaju. Tenabi so de moutons, et ça comme Moussa nini. Qui ça mikolonyon so embouteillage. Mikolonyon so de moutons etelemi. So de moutons etelemi, ça que nous comme côté. So de moutons etelemi. So de moutons batonga na Boulevard Lumumba, eza ya Mosani. Yebisanga so de moutons musato mobimba Boulevard Lumumba. Bisika wana e ali Carrefour a monene te o tebi tukaya ko kangama po moswele kaliko moswele kanasi. So de moutons ya Lumumba Mosani wani. Bango batamboli mikilo poto. Basi ba mona ba kamati so de moutons oya ko bamba yango na katikata babala na nzela o mituke ko tamba. Boulevard Lumumba là o wana. Et aller voir express 4x2 et aller autoroute mobimba tango tokotonga mboka boulevard Lumumba na bakokange pa eboye na ba palissade bakangi boye na ba palissade kokati tango sur ma côté mutuke ya usuboete motuka nyonso ko utanga mopele kaboye et le likolo et ko comme autoroute ya solo petit na teza l'autoroute eza lisusu te yango yali nzela oyo kolongwa kisasa ekenda te bandu national numéro 1 esengeli te ekoma autoroute mokolo ekokoma autoroute so de moutone ekosamusa ekosunga te bapikola yango mbongo ya pa bekei. Le développement c'est pas seulement de construire mais de construire pour quelle finalité otongi eloko mosala eza te mbongo nyonso ekota so de mouton eya mbongo ya pamba so mbongo ya batonga banzela mais tu ko lekaleka mais tu ko kangama boyete so de mouton o batonga na nini na pompage et si ka penza embouteillage et l'elisa bateau il y a une pompage pompage embouteillage c'est là so de mouton ya pompage et sengela ki te batonga ngona nzela moko boy avenue Kutu batonga avenue Kutu pompage et sengela ki so de mouton te pompage sengela ko buka banda ko pembeni ko futa bato ba kene basa l'échanger ya monene oko kanga ndeko bato ba bitina ya développement mboka te oh beta to la so de mouton ça comme ça ni so de mouton et ça kanini so de mouton pe ba so de mouton o matango na motuka et c'est comme pour kaka sika na bisu yo oh kulu kaka wa basali awa c'est comme kulu o tambola boyete yali mawa siko 73% ya réussite au Mbangolo baizani yango na ko tuna ngamba mosuna ko mona te nango na ko tuna na ko mituna yo ki yo na ngai te biloko banga batongea banda ko babengi ba maison préfabriquée tele evanda na bamboka pa ekomela Tanzania tsango vente aux enchères sika wa yo zolo batango ba ko ba biloko wana kangami kuna yo zolo ba 73% siko on a 73% pourcentage bon eza ba maison préfabriquée na kati wana pourcentage eza bon non na moni to banza ete bokonza kabila ndeza ki suka ya mabe oyo ko kamisa biso bo sali mabe bo senga bolimbisité boye po fongoli miso tali batobi 73% albaka ko démontrer que ça réussite tant qui plutôt ba kutana kina maman na ngai motakoza maele kasi soka nyaka na mota mabe bolinga mboka ya lite e bebisi moto bo vandi penza bo zilo kasa bokomi botai na miso 73% et comment écrit oui 73% kendo tengango AIP 73 ndeko et c'est tout zatana ndoki po ya kolba likambo boye po moto ya solo ko kango somo 73%
ya nini ya mosani sami bimisa yo moko lokasa ya biloko aso de moto bimisa yango komona kende luka yango bato bakomaka yango bakotonga bato banda kotala eloko moko etongami banda kotala yali mawa mingi banzela oyo bakanaki te etongama banzela oyo babaki te kotongama etongama yebisa ngai te so de moto yaki ni 100 jours yaki moto ya boni plus de 400 millions plus de 400 millions yakisanga biloko plus de 400 millions sali lakisanga biloko lakisanga biloko oyo basali batangela biso biloko baloba 73% te batanga biloko na mosali ekosala totongaki so de mouton motuya 40 millions embouteillage esila na kisasa okei na mboka moko otongi l'hôpital ya monene mboka mpenza lokwa epai ya bandeko ya biso oyo tobengi bapigme na zamba kuna otongeli bango l'hôpital ya monene na biloko nyonso ya sika l'hôpital yango batie mpo mona monganga $200 moto ya zamba wana oyo bomwene akapoali akanga mboloko akofuta $200 sika l'hôpital wana esaleli mosali ye na tina nini mpo na ye batongaka eloko mpo esala mosala mpo eza na lifuta na bomo ya bakongomani otonga eloko te lokola mise batie mise bato batalaka so de mouton mosala eyali te batonga eloko bongo te mpona 400 millions na tomonaka so de mouton yata alobi so de mouton na bino batongaka eloko mpona mosala ye lokola l'hôpital kabila atika biso babetaka tolo te hôpital du cinquantenaire hôpital moderne bato boyi bakendaka kuna mpo ani motu eleki eza sur la tina ya bakongomani te ekomi eloko botongi mpo kaka na lokumu na bino lokola so de mouton batongi mpo na lokumu na bango lokola baza koluka bakamwisa bakongomani oyebi te bakongomani babimaka mboka mingi te mpo mboka oyo bato bafuta bango mabe moto akangisa ta mbongo ake notambola na poto eyalaka te so mingi moto ake po te bata kimi ake na ye libela lokola bakongomani batambola mingi te bamona biloko bato batongi te bali toke nokamwisa bango na so de mouton c'était ça tokamwisa kokongomani na so de mouton batongaki yango te na makanisi ya développement non po développement yali boye eloko oyo yali awa yali na ntina ekosangana na oyo yali kuna na oyo yali kuna tout se tient biloko nyonso batonga yali na ntina oki ngai so de mouton botongi nalobi na yo eza na ntina te okoki kotanga yango te lokola eloko batongi mpo esalaka mosala oyo batongela yango te kisasa lelo embouteillage mbala boni mokonzi ya mboka te na conseil des ministres aleli embouteillage mbala boni moko aleli embouteillage ebongo ya kolela embouteillage epai boyebe babetela so de mouton maboko mbala boni aleli embouteillage oyo kisasa eza nango lelo eleki yaka eleki yaka makasi mituka eza kisasa eza ebele te soko nakei mpena mosika mituka ya kisasa ekozala 700 000 véhicules 700 000 véhicules dans une ville de 10 000 km². Embouteillage na kisasa ekozala ata moke te ata moke te mpo mituka yali moke bamituka yali plus de 12 millions bamosusu bata tokomi 15 millions mituka oyo toyali nango ekomi ata 10% te ya population ekomi ata 10% te donc ça veut dire à Kinshasa c'est un véhicule pour 50 personnes ou pour 100 personnes bon embouteillage ekouta na banzela eza kokufa 73 eza ya lokuta 73% bakoloba na biso nalobi na yo koloba 73% te batangela biloko te po babebi 73% te eloko oni ya na kati ya 73% yango oyo totongi eloko boye yango wana nyonso esa 73%. Parce que honorable comme ça sous bateau que pourquoi évaluation nango esalami 3 ans après? Ah oui? Pourquoi évaluation nango esalami 3 ans après? Bayebi te mobu ekoye ya mobu maponomité bakomo olengela lokuta na bango te. Mobu maponomité bato baloba makoloso 100 jours mbongo eliama 100 jours mbongo keza ya pamba babite to ya kokusa bango bampofu bamonaka te to ebisa bango 73%. Okinga? Bampofu wana bakufa matoi bamonaka te toke doyebisa bango 73% bazoba na biso wana toke doyebisa bango po ntango maponomi to baka 73% yango wana te
Et bon, on va faire une évaluation il y a 100 jours. Et bon, il y a Chile, j'ai mon connu. Il y a Chile, j'ai mon connu. Un sous photo là. Et bon, on va la kaki bateau à 145 territoires. Et on va dans mon connu. Sans ya Sambo Yango. Babengi Saki Biso va député provinciaux dans la salle de congrès. Dans le pays du peuple. Bayebi Biso officiellement, Babi 145 territoires et on va dans la Sanza ya Sambo. Officiellement, Babi on va dans la Sanza ya Sambo. Sanza ya Sambo Yango, 145 territoires. Sanza ya Sambo Yango yo. Yebisanga babi bakobenga ngo projet phare wana nde ya suka wana nde bokomona pa mokonzi mboka lingi Congo akobongisa Congo projet phare juillet lelo mokolo ya le 16 mi-juillet le 16 juillet 2022 yo so mo pas bois qui ata libanga moko amso azur état honorable balobaki elite projet ya mibumi balé 2022 2023 balobaki ya mibumi balé 2022, ndambo mobimbeseke. 7 mois qui est très mobimoutan. En 2022, tout le monde n'est pas 57 territoires et commandaté. Il y a quoi bisa biso? Prenez un truc à 100 jours. Oh, les aïe na tina si vous avez 55 territoires. Pour y avoir ça y a l'élan. Aya quoi quand tata wa lobi 70%. Aya quoi bisa biso wapi 55 territoires. Et y a li wapi. Wapi sana abandonnant la haute web service basi basangisi mbongo comme moto ya boni. Est-ce qu'ils ont déjà réuni les moyens? Pour les années au Singapour en 2022 1 milliard. Est-ce que vous avez dollars? Vous avez quoi en apport? Et pas mbongo ko uta et ali yako ima. 57 états c'est batote et ko salama te. Mbongo e ko uta za yako ya libaku 1 milliard de dollars pour 2022, 650 millions de dollars pour 2023. Mbongo 1 milliard de uta ndambo ye moko gouvernement telelo ye moko na nazu mbongo ya ita kocha entre 225 300 millions de dollars et ko uta na ye moko gouvernement mbongo mosusu e ko uta pas ba partenaire 250 millions 300 millions telelo yo ba partenaire on ba yebanité o ba pesa mbongo na ba vandi boité ba solo te ba partenaire ba ni abi to ko pesa mokolo boy telelo incertitude totale mbongo ya suka 500 millions de dollars bazali kozala na mbongo oyo afmi apesa ya biso na mobu nyonso mbongo babengaka DTS droit de tirage spéciaux mbongo wana lelo oyo etumba ya Ukraine ekoti pasi na mokili mokoni afmi akopesa eyebani te afmi akopesa kozala motu ya boni eyebani te ntango afmi akopesa mbongo wana ekozala kaka nyonso bosalela yango na 145 territoire ministère mosusu pe goya ya mobu eleki oki bazwaki yango bakotisi yango na réserve de charge telelo niko bate 57 territoire boni bato bakoki kovanda babandi obimisa mbongo ya mboka balekisi mpe bato na etando eke baloba 57 territoire nano boyebe epai mbongo ekouta te ezali propaganda mpona propagande ndolenge moko kaka na bokonzi ya Kabila mosala moke tala tangwa tala kobelela 145 territoires de Kolangai et comme il y a des kukuma. Oki ngai yango to sengi tata wana azonga aya ko biso chileje yemoko mokonza mboka bakite chilejelu bayibi mbo tama ko zonga kisasa bato ko zetu banda zonga nye banda zonga fanda naye alobaka ngo esute baya biso chileje biso 145 territoires yango to ko zela mingi 147 territoires pour yango nde sika isengeli banda. Très bien. Honorable, guerre koleka na kati ya union sacrée entre Kamere na Bahati. Lobito ki ke ba étudiant baganga ki wapi mbongo wa sanju ba lobi ke Bahati nde moto atinda ki bango na bato UNC. To ki sukoto ke no UNC lobi ke no Bahati nini Bahati lobi suke UNC tini bato na nzela ba loba ke mutafuta ki mbongo po ba benga Kamere batu na mbongo wa sanju tango IGF akenda ki kuna. Qu'est-ce qui se passe entre wana taliban wana talingaite bango baba te na union sacrée ya Kaba Santo moto mabe ya union sacrée ka kazaka moko ebiti we baka moto mabe ya union sacrée na ka Moïse Katumbi ka Moïse Katumbi ndendoki dongolo miso babiye motema ye motema mabe tika bango ba Santo tika bango na bosoto na bango tika ba Santo na bosoto na bango tali biso te
tika bango na bosoto na bango na potopoto na pakolo na bango na nzoto tika bango baba santu oya motema mabe ye wana vanda na epa na ye na kashobo vai na nye au bakana ete tika bango basa makambo na bango tika bango biso to ba to mabe to ali ba tete hypocrisie yango wana tika bango question cause un peu honorable comment est-ce que boko oume la place au balingi binoté pourquoi est-ce que boko oume la na sina ya noli na ko to kenda kelasi lolenge ya koloba ya kobimisa makanisi na moto ya moto et aller bien il y a plusieurs modes d'expression si je peux le dire en français boko kakai lolenge mingi to bese na ya koloba et ali langage maloba okinga alobi eloko ya malamu eloko ya mabi kasi soko te maloba pembeni lolenge mosusu pe ya koloba ya lakati na bilembo soko te moto boy a osiligilo te osika pour le bien ete moto na yo chaka mamote so te moto boy engo bani yakati so te moto boy engo bani kendati so te boy engo bani eloko ya litete ya lipendenge ya koloba te et bon on biso bilembo nyonso to ko lakisa ba ko mona te to ke na bloc patriotique ba ko tambo to tambo ina bango to tindi pe bato na biso e ko kite soko bango po ba yoka ba zaka te moto bisa maloba etali bango moko te biso te biso to sito lakisi bilembo ebele bozi la ba benga na bino ba benga na biso te biso ngana to zaka kuna te ba benga na ba o ba pesa bango ba poste nde po eloko esaka ba motema pasi ya ba poste ba poste c'est ya bango bato balingi bato wana on biso na poste wana so ba monite ese koki moko ba yeba yango ba bina bango bo bima na gouvernement te esiti yali peut-être yango wana biso to sito lakisi na lolenge nyonso te to na bango te to lakisi yango na lolenge nyonso yo zo bato bazi ate ba benga na bango bato basi ba lakisi bino te ba kana bino te yo ko benga na ngai sur lolenge. Mais pourquoi pas beaucoup nous sommes officiellement? Est-ce que beaucoup banga eloko moko ko loba officiellement que beaucoup lingi listolongwe qui na place à Rosala boyen to kreno malembe to bomba na bomba to banga eloko ni e bisana to banga eloko beaucoup banga peut-être que babi misela bino dossier ba ko bimisela bino wana ya des pères et des mères beaucoup linga na ebisaka yonde ko ngala ndaka eloko wana te bozoba na mombeko wa bozoba moto ayebi Kongo akogoya mobeko wana te po mobeko wana soko meko tia yango Kongo epeli moto bitumbo ya M23 eyesu makasi babi bakongo benga na biso okinga tango bazwaka mokano te toyokana na likambo tayi bo Kongomani voilà comment nous allons régler ça Katumbi alaka te basala ngo pona Katumbi te basala yango pona mobulu bitumbo mboka et mon akana mibu eleki nataka mobutu bitumba batuti ba Kongomani te mobutu apesi bango nationalité babote bango ba nationalité toyeko koma na 1997 banyamulenge batu mandoki te muzaye ko twa bokonja nyonso wana esaki pote kimia ezala bokongomani yangoyo on a défini la nationalité congolaise basala ngo pona Katumbi te basala yango pona kokotisa kimia. C'est un compromis national. Pour kuna na Masisi, kuna na Walikale, na Ruchuru, na Minembwe. Tele loyo. Bande kona biso batuti. Bavanda kamala monte na bakongomani. Bakongomani bavanda kamala monte na batuti na banyamulenge. Yo sikolingo ko notia mobe ko ko pesa moto tia. Na seka ka bango batia yango. Po bato bayebi politique te. Bato avanda ka bobako bele bako yeba te eloko ni ko sala masuko te mobeko wana mabele ko na mboka moto ekopela awa bato bako sakana moto auti na ye et pas yaouta soki wapi il connaît pas le Congo profond il connaît pas les réalités sociopolitiques du Congo ayene eloko na ye ti aleka et eloko ekopesa mboka moto so bato bayeba ka yango te bokenda na yango yo moni teta ko ba bandi lisolo ya mobeko wana Bintou Keita oyo ali représentant ya secrétaire général
ya Nations Unies alongwa wakei na New York côté le Malikambona à quel côté le Malikambona conseil de sécurité vous n'analysez pas et arrangez bino quand même biso totinda qui était mon kile ebite mobeko wana so bomeki ko pesa mboka moto pourtant toyokanaka na communauté internationale te poboza na kimia bokene nzela bo sika lelo oyo bango wana ba M23 bazongi susu boyeska na mboko na bino il y a des pères de main M23 a dû légitimité sika balingi su biso te na Congo et puis yango tina toko to mandoki bolingi bo pesa bango légitimité ngana kilandaka yango atate bande banda na bangela yango ata mukete na yebite bato bakomeka bakozonga kasima bango moko po eloko wana eyali kobwaka mafuta na moto ya monene kobakisa mafuta na moto po moto epe babi ezalaka nani apekisa bango reconnu constitutionnellement na apekisi bango balekisa yango baboyi kolekisa yango so baaki na makasi ya kolekisa yango balekisa yango bango bamoni somo na yango biso tokobanga eloko wana tokobangela yango na likambo nini tokobangela est-ce que Moïse Katumba akoki kobangisa Félix Tshisekedi na baélection kelelo baélection soki bazalaki awa soki ameki koloba toloba makambo ya jekamine te lelo babimisa yango bake na jekamine bango bakokuta babosoto makambo ya jekamine wana si lelo balobi te bafuti mbongo te bachinois bafuti babi mbongo yaki aka Katumbi soki asakani mpo ani bobimisaka yango te bobimisaki bakeya wa batali jekamine te bamoni eloko Katumbi asala kuna baluki yango bazwi kwanda bango te biso tokobangisa moto te obi nani akobangisaka est-ce que Félix abangisa Katumbi te biso moto akobangisa biso aza te biso mpe tokobangisa moto te Kongo yali ya biso banso oyoki ngai biso toya na ntina kobangisa moto te biso tokokenda epai ya bakongomani kosenga bango mingongo na bango bapesa biso mpo tokamba mboka oyoki ngai tokobangisa moto te moto mpe akobangisa biso te Kongo yali monene moto na moto ali na esika oyo ye mpe akoki kovanda asali makambo ya ye biso toza be na etamboleli moko tokokende mpe bakongomani tokosenga nde maponomi eza maponomi ya pole eloko tokosenga yango wana yango oyoki mbele ya mokonzi Moïse Katumbi Chapwe alobi te bakongomani bamilengela so bayoki tabi te tokokenda na vote électronique baboya yango mpo vote électronique nde vote ya moyibi yango eyali ata na lokasi epai moko te okaka masini bakendo sous complication en 2016 te tokosala maponomi na vote semi électronique oyo tosaki nango na 2018 yango nde tokosala nango maponomi sikoyo bango baya na électronique omoni semi électronique masini yali lokasa mpe yali otie lokasa ofini na masini lokasa ebimi otali nani oponi obwaki na sanduku ya maponomi électronique ata lokasi esika moko te wana nde bakoyiba makasi oki ngai balobi na kati ya mobeko ya maponomi lo électoral babi transmission de pli sikoyo soki osala électronique bapli nini bino kotinda yo oyebisa ngai transmission de pli esengeli seni atinda bankasa na cour constitutionnelle transmission de pli sika soki botie électronique bapli nini bokotinda oyo ekomi na kati ya masini yango wana nde bapli yango wana eloko tokosenga tokenda na maponomi na oyo tosi toyebi semi électronique biso toza na ntango te ya kobangisa moto to moto abangisa biso maponomi yango mpe tokolobela awa jusque là sur le plan technique tokomona ndenge kosalama te yango nalobi na yo yango omoni te lelo tokobelela te tokoba na bloc patriotique na Fayulu na Kabila na Matata Ponyo pe na Moïse Katumbi poto tia bato molunge makasi basalisa maponomi bakosalisaka maponomi te na mobu ekoya lelo toali na sanza ya sambo ya mobu koto tukubi na 2022 juillet eloko moko na esami te totikali sika na sanza zomi na sambo quand je dis 17 mois j'exagère parce que les élections ne sont pas organisées à fin décembre c'est avant la fin de l'année totikali ata bamana mamba mosusu na sanza zomi na mine sika sanza zomi na mine wana état de lié oyo Denis Kadima kosala sikoyo nanu esili te mokolo ekosia nanu eyebani te
état de lieu koyeba biloko nini nanga tikelaki ye nano yebani te tokei soko état de lieu esili okoti na eteni mosusu osala appel d'offre enrôlement alors koya nsima osala appel d'offre obengisa bacompagnie mpo baya osali appel d'offre ya bacompagnie oyo badui bakosomba bamasini libanda basomba yango bamasini wana eya ekomawa omona ngonga nyonso wana nzela ya mai to nzela ya pepo so nzela ya mai sanza moko koleka nzela ya pepo motu ya makasi koleka nyonso wana ekosala masini ekoma okamata masini oyo bando panza yango kongo mobimba okenda sika wana kotangisa basali ya seni la formation des agents de la CENI. Et elle dit, quand on a compte de milliers d'agents, oh, bah, quoi, un bureau de vote, nous sommes sans amine, ni tant de motoba. Aussi, ici, au côté de Téni Moussou et Makasi, enrôlement, révision du fichier électoral. Et tu as sans amouambe, ce que je moquais, et tu as sans amouambe. Aussi, ici, enrôlement, au côté de Téni Moussou, audit du fichier. Et c'est que sans amont comme balemi sato baya batala fichier wa soko ba komo mosusu ezongani bami balete honorable élection ezalate ozo kangai mais honorable solo élection ezate ke balobi ko zala na délai constitutionnel te ba poussa glissement topé transition wana est-ce que bokondi bato bazana yano wana et ali ba bokonji bana yano wana ndenge ni bango bayebi o balobaka tango Kabila alekisa mo mapono ekosenga bamitia na pembeni okinga bakongomani ekosenga batelema mokolo wana boso kasi basali bongo tendenge okoloba obi soki asali bongo ngali nzamba likolo te tokobunda po te mapono mesalama o etikali yali ya nzambe biso tokobunda po mapono mesalama tokobunda mapono esengeli batia na emission ndeko na ngai o pende bakoboma mboka nde mobuwe kuya koboma yango penza bango mo basi bayebi yango bakoloba yango na se bango banso nde omoni bango bakoloba déjà la moi c'est que guerre bitumba tout ça et que ceux qui sali que élection salamité bakopusa tango ya Kabila baite ane tumba na M23 bango bayokelaka bandimaka mais comme ça quand même c'est en 2018 ou les lokole kwe mo mesono bango pe baya komeka twali na ya to bato mosuwa bandi te Kongo eza ya bango basé loko apendeke bokonja Kabila ekosala tokotala mobumu goya très bien honorable tokomo kenda pena na suka émission na biso okolobani na ba propos ya Jean-Pierre Bemba wa lobi ke mbala liboso amona mwinda kopela na Équateur na mboka na Gemena en tout cas c'est pene mwinde pela bi chef de l'État faut soutenir ye to tema boko azwa lisusu na 2023 eli malobana ye et pesinga ma motema minde peli et pas inaye awaka na kisasao bisike bele minde ya katende kwa ngai bisike bele kasi Bemba lobi malamu ye abiba kopesa mokonza mboka maboko po minde peli na Gomena ngana za mutu andemba ngape na kozela minde peli na ndemba so e peli na ndemba bato andemba bapesa pe chef d'état maboko mboka na mboka ya moke ya Kongo bazi ya so mwinde peli asungi bakongoma ngai na kopesa maboko po minde peli pa na ngai bino bakongomani esika banso boyali boze ape minde peli pa na bino po bopesa fe Tshisekedi maboko soko epeli te boyebisi Bemba ko epeli ka epa na yo moko pesa ye maboko epeli epa na yo sepeli pesa ye maboko biso pe tokozela epeli epa na biso pe topesa ye maboko. Pour aussi ça, honorable Jean-Pierre Liaou na kisangani a contredire Fayulu a celui qui m'a cassé bon Fayulu ka te men bino tout il y a opposition et bisi bino boye avion ezali na turbulence babamba ngo ma turbulence babamba ngo mabangate il faut que na ngonga tozali botika critique bo soutenir chef de l'État qui nous mambo koleka makambo Fayulu alobi akoki koloba ngota bibino boko lukase intérêt na bino population elanda bino te avion et na turbulence avion et na turbulence likambo ya leo ende mokumbi ndekende azoyeba kokumba ndekete ou bien avion na turbulence mokumbi ndekende azokoyeba kokumba ndekete avion na turbulence te
mabe ko ya awa e mabe o ki bato M23 babi na yo to ya kate na kisasa to sola kana aye bisabino to sola siko tribunal sérieux to négocier kana ye bato M23 yo kango te babi yango te baloba yango ngo ba wo bi tribunal ba respecter ba accord na bango wo bi tribunal tango M23 ba yaki ba ko négocier bango yo e baka ngai na yebaki yango wana eza tribunal toka bazalaka loger mais na bina yo bayebisi yo yango lelo te bayaka konégocier yo yebi yango wana eza tribunal kolanda bato te kuite ya miliki awa moto so asa ko ministre amoni te suka ya bomwene yango wana kolanda bango te kuite ya miliki kosila bango bato kabila baaki be bongo lelo esila bango okingai bakote ya ma kolanda bango te avion na tribunal likambo ya lide pilote nde akokumba ndeke mabe. C'est cela le problème. L'avion traverse par une zone de turbulence. Et Kumbeli, tant aujourd'hui 6 millions de dollars au Tindi, baké dans Namibie. Baké ba ko so mampio di Nambongo, nampio de Monate. Ouais, ça une turbulence. Moto penza moto ya solo. Ah, vous savez, tout un gouvernement, vous prenez 6 millions de dollars pour Tindi. Pour nous sommes en piodi. Nambongo, nampiodi, tout le monde a été. Voilà, il y a des turbulences. La mauvaise gestion. Bokamimboka ya mabe. Boyenge beni ya misola blomata ya mabe moibi. Voilà, il y a des turbulences. Voilà, il y a des turbulences. Yeba nda comme une fonction publique. Ah ça, si ma fonction publique, to yeba. Alors bien mécanisé par fonctionnaire rebelle. Si quelqu'un au temps, banda ya comme ministre. Na gouvernement yo seke bato boni bango ba kotisi su na kati kuna kendo talani o bango ba na bango ya mangoma politique na bango la parti politique na bango wana li turbulence réalité mboke uka mama mabe bato bango mboka mabe bokinga na pesio awa ndakisa moko na bi ba expert na biso ba ko kenda conseil de sécurité pour makambo mbango ba keimi balé. Et c'est vrai que les hommes na mine to zomi na mine to ba keka mi balé ba kei na mbongo na bango moko kuna ba ko kuta Rwanda 30 experts 30 membres de la délégation 30 et ali kambo o alobi bo bimi bo kei bo bimisi mayele bo komi bango ba mi balé kuna ba tuku misato ba bi mbongo ezalité pour la kama monene ndengwa ça c'est une turbulence il y a une turbulence voilà. Et quand tu as mis balé wana babunda ki te baluka misolo na ndenge na bango tonga to za moto mo atakunate sika mokilenga mo na biso boni bako ba kamera mi ambango ba expert na bi makambo tali contrôle des armes ba yete ata moko yete nga ozande ata moko te ba kemi balé c'est malheureux. C'est vraiment malheureux, ça fait très mal. Honorable, tu es ici, tu as commis vraiment un souk à mission, mais tu as un souk à la rubrique, est-ce que les lots que Félix Antoine Tshisekedi a longué na bokonzi ya kokota na sombre histoire ya bakonzo baleka topé à kobimana lokumu na lokumu pour ça elokoni yebisangai pour lokumu pour ça elokoni babia na ba gratuité o ba tebele ba koki ko sala toke no malembe to vai na Kisasa to vai na Congo baboti ba ko futa mungu webi yango tango ko ba gratuité na ba kelasi ya bula matai les écoles officielles baboti ba futa mungu tote si ba ko futa mungu si ba yoka na motu ya mongo ba ko futa ya gratuité ya nini yoko ebisanga eloko nini oyo to ko bate atika analyse toi les combos na eza monene eloko nini kanyaka na moi lolenge moka lokwa eleko kabila mamusu koleka eloko nini état de droit eloko te boka mebe ko réalité to vandi no wana ko beta lisona yo awo bato bako nyoko mawa na peine victoire mondele ya peine victoire wana asi abongo la compagnie kombo compagnie ça les na kombo peine victoire te siko azo batako la compagnie akofuta bato wana mbongo te état de droit ya lion bakonzi bako ndaka mwate plus de 1000 agents kongomani bako nyoko na ina mbongo na ina mopaya
bongo tokobeta maboko na mboka na ye na peine victoire mondele libanais wana salé assis akosala bakongomani encore tu vois obi oyo alingi te akenda na ye oyoki ngai bakongomani bongo plus de 1000 kota na bakompagnie mosusu oyo yali ya balibanais omwande bakongomani bakonoko wapi état de po état de droit yali te kaka likolo état de yali kongomani nyonso azala ya kobatelama mibeko ya mboka ebatela ye wana nde état de droit ya solo oyo te ya likambo moko bobandi obetela ntango état de droit yango te état de droit ya esika nyonso kobanda na se te likolo wapi état de droit biloko nyonso alakaki wapi yango yo yebisani ngai ata gratuité ozoba gratuité la gratuité est inscrite dans la constitution aye moto ekosala yango te ya yekabi na kosalela yango soko quel mérite ya pe saleli yango ekotambola na likuma ekotambola malamu mais tant balba ke libulu nde moto ayeki makasi bakobunda nanu kozi te babaka libulu moto ya makasi te babaka libulu yaki makasi tala tosi tobimi te awa okinga on n'a pas demandé à Félix de faire des miracles, on lui a pas demandé de changer le Congo comme par une baguette magique. Congo bon voilà. Tozo tunaye bando zuko konduyo sali nini évolution. Bon kende te o Kabila mibuzo Kabila sakenda bino boseni. Développement mboka. Pona koyeba misa sami. Babenga le koto ali français ce sont des agrégats. Ce sont des agrégats. Le quoi lotiliki. Okuta lotiliki wapi yo memi yango wapi. Yango wana. Toyaki tokuti taux de dessert en eau potable. Maya ya pompe. Et yaki 8%. Biso na mibumine tokomisi yango 12%. Tokuta ki banzela o batonga na Congo mobimba. Ezaki 3000 km. Biso tokomisi yango 3500 km. Tobakisi 500, c'est ça. Ezate o libulu na kati ya libulu wana yo so bimisi biso te nete nini. C'est ça la question. Ezate o te libulu te yo sali nini. Banda yo djubo konzi. Tokutaki ba l'hôpital ezaki kama, il y avait 100 hôpitaux. Le lot tokomisi yango 150. Tokutaki ba l'hôpital et alaki na biloko misala malonga te. Équipement à malongate, nous avons modernisé les hôpitaux, tout équipement, boye na mama. Yango wanande. Ezate o libulu le gate. Boya ki bebete libulu ya limakasi. Mais boto senga bo konje ngo bate bebete libulu. Siko na libulu wana nini yo so sali. Po Congo bima. Très bien. Wana so tuni bango za kate. Bako lukabe Kabila. Le lenge moko tango muza zaka bokonzi ata pe Kabila na libanda bokonzi zaka bongo mobutu abomaka mboka libulu le kaka monene tete yo yebisa biso nini yo aussi au sali donc Kanyaka nous avons fait reculer la corruption à telle hauteur donc Kanyaka ezongi sima ne sikabo omoni yango wana nde to kotuna. Et Kabila ya saki mibuzo ya sasala. Oh ya mabe, oh asala to yebi yango. Bino boye pona ko bongisa. Et c'est que bo bisa biso bo bongisi nini? Eloko nini botongi. Okile kasi. Ba ko bongisa eloko te ko tonga te po bana na biloko o ezanga tina gouvernement mobimba ba ko sa programme mobimba ko monango Kinshasa 02. Ko baba mobulu, ce n'est pas un programme. Ce n'est pas un programme. Boucher les nids de poules, ce n'est pas un programme. Ça, c'est de l'entretien. Et on sait que nous connaissons. Mais bon, c'est à côté du boulot à mon nez, pour que nous sommes bons et belés, pour que nous soyons tant que le boulot est moqué, nous sommes bambi. Tant que le bandit moqué, nous sommes bons et belés. Ce que vous dites que ma boulot est belé, vous voyez, beaucoup de Kinshasa 02. 02 ngo pe to vaino awa na manotanga lo banzeleza ko beba ka bazinga zinga et pas na ngana lingwa kalembelem ya kokufa itaga ya kokufa monde des arts ya kokufa rompa wele sika basala ki wana e comme opomoka na yango bokasa awa na zikida ya kokufa wangata ya kokufa wana ino kaka pembeni awo wapi Kinshasa 02 wana sika so batuni bino te Kabila to bino bosali nini.
nayoki mpe te oyo te alingi ete abi mbongo yango ya kisasa zero tout alingi atala soki elekaki nzani bato mobimba misala nyonso basaka ya bula matali bato mobimba misala nyonso basaka ya bula matali marché de gré à gré moyibi ekosia ndenge misala nyonso 100 jours marché de gré à gré tiri les jours de gré à gré nyonso bango basaka de gré à gré Kinshasa zero tout de gré à gré pour la nini aye na marché apesi moninga na ye bayokani bazongusili ye mbongo ndambo honorable vu que toloba Kinshasa mama zando esuka wapi zando yo za boza bapanisa boke ndo tala kati zando ya kanangwa bato ateka kendo ta so eloko ni samiko botuna ninga ite okay do kotambo aloko ko sombe eloko tayi wana omona zando pa comité biso tokenda kuna to omona eloko za bilili ya ko lakisa ba kongomani bana Kinshasa bunga itango na baka babina motema mabe comme il est kundu kenda sika kotala yango oya kolekisa bana Kinshasa banda bakanga zando wana telelo mobu moko koleka motema mabe bolingo bakongomani bolingo ba Kongo réalité yo na ndako na ole muteke omeli champagne maman oya koteka na zando lelo bana bakende sukela cité esa ko passer na motema te pe olobinga na mokonzi wa mokonzi te olali na yo na kimia ba mama wana ba memanga pa ba finka ba kota ba nyongo yo okay okangi zando okay pepa na yo fandi na yo na kimia na ba na yo ba to ba ye mutindo ba ye pona Kongo te ba ye pona bango ba vite tango na biso pe koki yango wana ba kotalisa biso elima wa. Très bien, to silicite comme vraiment na suka émission na biso honorable le lobano ko lobano ba kongomani ba retenir ni kaka le lobana ko ba limbela surtout pour na ya lingomba na biso ya mokonzi Moïse Katumbi Chapwe pour na likambo oyo ya vote électronique ba kongomani botia matoi soka kabo yoki likambo wana botelema eloko wana elekate poto za maponomi ya pole biso tona posa ya maponomi ya pole yango wana mbela na ngai na nzela ya mbela ya mokonzi lingomba na ngai Moïse Katumbi population est moi liloba yaka pona bango bazante ba kongomani toza nelikia to bungisa likia te el tumba wana to sisa ende bakonzi o bako kama mboka lelo nde ba eko boma mboka eske bakutaki basi bapomola bango babakisi susu ingo bati bokonzi euti oleka kuna ya Kabila ese bomai Kongo bokonzi ya Union Sacrée bango bajiska ya Kongo bamemi na nkunda okoka bamemi na libulu bajipa penza okingai basa nelikia to bunda mapona mesama bakonzi ya solo baya o bana bolingo ya Kongo to sisa ne tumba wana. Très bien, merci. Bana bina yo to ko sisa tumba wana to ko sisa yango poto yebi o to ko sa motuluko Katumbi tala kaka sikawa lingomba na biso kotika na international libéral aza vice président et ngo batako kota bisika yonso na mokili o bakokata likambo wana bakongomai bazala kimi. Merci beaucoup matondo mingi mwana mboka honorable Mike Mukebai to sepeli to pesio matondo na ndenge opesi biso opportunité ya koyamba mokonda lelo. Je dis un grand merci na équipe technique mobimba ya ma mission télévision na simatomoni Olivier Vikou sobo sepeli boba merci na Olivier Vikou waza derrière la caméra aussi merci na Jimmy Carter d'assistance na ndenge assister biso. Un grand merci à Mama Bibi Kapinga Bisika Azali aussi encore mes condoléances. On est de cœur, en tout cas, à Kenana Kimia, de qu'on a bu ça, moi aussi, à Kei. Alors, pour Nalelo, Tosukia, au revoir. Ma mission TV, le miroir du monde.